Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Balandia Fantastique Info, Mbote Nabino, Kimena Nzambi Zambota Nabiso, na maloba ndeko na bino Lucien Bokite, oyo azwami en direct ya commune ya Maluku, wana na zwami na village Mboka Polo, où ezali pembeni kaka frontière na village Nta, esika ete na zwami na kati ya concession ya mama na biso ya Lokumu, mama Nicole, oyo azolanda biso depuis esika azwami. Topesi mbote na libota na libota mobimba nazali bongo ngai moko te nazali na papa yala oyo azali vraiment ko kabola savoir faire na ye kazos commenter ma batere na bandeko papa yala mbote na yo Mbote, papa, papa cordon. voilà boni santé boni libota Libota santé bien, to ye pe na yo nzela moko, libota eza bien na ngai moko pe na za santé a bien. Voilà, c'est fantastique. Il faut que je vous dise que papa est la zone qui est gêne, comme il est toco, beauté, parce que c'est souvent. Mais il fallait que ça m'apporte. Yo, ozo sala ponga na zala. Yo, o tchenga na tan na bato yo, nga na yeba kite. Na zala ki net mwana moke, o bota mi lelo, mwaye o yeba, vie zandengi nini te. Mais yo mwana o yenga na boti, o ye ko tchanga yi, o publie nga yi na monde, po ba yeba nga yi, nde papa yi ala pe azalaka. Voilà, papa, il y a la place à la carte. Tu peux se montrer, tu peux avoir toujours merci. Nous avons partagé vraiment biloko yo yebeli, yango yo po zali wana toujours ozo lembate ndenge ozo mibenga mikolo zali soso oyo ozo la musa bandeko bazo sala bilanga to pesi yo merci pona yango alors tozo mi na kati ya terrain ya mama Nicole to posa na pembeni ya bapunju ezali parce que to komi na yo yo zali spécialiste na linga un peu mika kosala commentaire na bandeko bazo tala yo par rapport ya bapunju moni ya wa parce que to yeba pundu elono maki na debi ya mbula lelo ekomi na mbula wa ezali na yango. Alors, yo en tant que spécialiste, l'idée n'est pas de faire ça pour que les gens qui ont fait ça soient le meilleur avant que la récolte proprement dite, il y a moins de pondu. Ngai na moni na zo zung sabango na tango ya mususu ya ko sala na angre po na zo mona nde eza ba jacher ba sala ba sala ba sala ba sala lelo ata bango ba zo lo bande na za na 10 hectares na za na 20 hectares eta ya terrain ya yebi yango te mais jacher eza eloko moko ya pasi poto se retrouver. Yo komona soki yo otie espoir nete mama o ya mosusu lobi azaye ko tuna ngai par hectare ko ko pesa combien de sacs ya fufu mais na niveau ya bilanga nete yo sombi awa na niveau ya manyoko yo soki ezala nde tan ezali tolingi to koma na terrain na ngai bilanga oyo tolonaki na debi ya mbula lelo okoki kolia manyoko mais oyo okoki kolia manyoko te. Ça fait il fallait pas songer la makam ya engrais. Ce qui bat bazaye reconnaissant na joie production ya malamu net awa il fallait azongi la makam ya engrais. Voilà on le fait azongi makam ba engrais mais oui que papa ya la biso makam ba engrais tozo tele mayango surtout fantastique en fait ça la rama propagande na o Italie ba culture biologique mais yo encore on va continuer d'atwa ça la so ba engrais na ndenge ni. Merci. Yo tindi to joie ba culture biologique. Mais oyebi eta ya terrain te terrain oyo bato basali mingi po ozwa penza production eza pasi ya koleka mpona nini okoyo kotia oza na espoir exemple tala bavite oyo il fallait awa ezala 10 000 pieds na 1 hectare mais na baterrain oyo na ndenge bango baloni 10 000 pieds ekokoka te ata moke. C'est quoi 10 000 pieds wana ekokoka soki ekoki mais oyebi production eza na se ya mabele eloko nini ekoki kopesa biso po ekokisa mbongo yo sali ba dépense. Voilà papa yala donc olobi na bandeko bazolanda biso mpona mutu asala vraiment qu'il tire ya 1 hectare ya manioc il faut azala na au moins 10 000 pieds oyo ekozala na se ya mabele. Alors soki ezali 10 000 wana mais est-ce que
les alliés qui ont suivi, parce que même à un sol d'ouverture, si on retient 10 000 pieds, il y a toujours des bandes de temps, c'est le coup de la moto, les alliés sur place, à ça, la suivi, pour la combattre, c'est la moto, c'est la bonne. Mais suivi, il y a ceux qui ont commis les lots, les bandes de pays étrangers, les bandes de pays, il y a un sollicité partout au filmaka tango zo filmé ça y fait nande yozo memangai ça y fait ngana kumi muto yo nazo sala suivi ya bilanga na bango ba mususu bazo monande papa yala mosala nini azo sala nazana mosala ya makasi oyo ngana zo nazo rendre bango me bango bazo mona yango te bokoyeba yango soki ba oyo bakangami na ngai to sali mosala mosala to suje to silisi mosala tina suku to sali evaluation ya mosala wana par rapport bango to mekana bango place bokoyeba nde ah ya solo pa yala zalaki koloba makama ya solo. Voilà, papa yala bandeki lo mama kambo ya solo, papa yala to pesa toujours merci na ndenge oza ko kitarananga na terrain pour ko pesa ba ide na yo ndenge lo bike musu bazo mona musala nezo sala menga na zo reconnaître ko sala musala makasi parce que tozwa kama kambo d'abord na boyebi soko yebi boyebi oza na boyebi yebi ko zali na richesse we ko permettre ko sala makambo et puis ça résister malamu to pesa toujours merci. Alors papa yala to link to ki na question moko vraiment to zonga makambo etali lo bima kambo ya engrais chimie na ba arbre na ba nini na ba engrais chimito ninga lobima kamba ba culture biologique. Alors na lingina na tu na yo papa yala ndenge ba mama lonaki na mulo tozali kaka manyoko boye ndenge to tok bani na grande saison boye est ce que singi na culture oyo bango ba kuyo ba kisawa pona ba lia pe bate bateka e ba kocha culture nini nde tozali awa ça y fait au moni oyo ezali billon billon ezali nini bilango e ba sale la bou na mone na biso na bokoko to benga mikalo mikalo e tracteur e salaki toko sala entre pondu oyo na pondu oyo na katikati to tie ranger moko pamba ya masango chaque mokal na ranger moko ya masango po tango mbule e kobeta pondu oyo e kosukama soki e sukami e kosenga nde masango e zui pouvoir ya komata ye bokolia masango pe bateki masango très bien. Voilà, merci beaucoup Barulia, masango bateki masango très bien papa ya la nengo lobby. Alors tu nous donnes quoi d'ailleurs, notre nengo question pour nous mais un peu copé mis à moutou afin que tu nous donnes la solution. On va t'aller toujours manioc parce que yo aux alliés spécialistes y a manioc. Tout le bateau aux alliés spécialistes y a manioc. Malgré ça la gamine kaka publicité a varié dans yo dali mais aux alliés spécialistes manioc au nion sur yo yebi. Tout nous donnes la maman Lily parce que tout sur le langon la moins qui manioc sur s'il vous plaît. Pour pousser la maman Lily. Voilà. Alors, papa yala, mayal manioc ezali culture oyo et ça la transformation est belé. Na manioc o bazolo na mabelé o tbande ko bazomo na image kuna et permettre ba to ça la fufu. Fufu ezali vraiment aliment de base oyo elia maka na Congo wala mboka zozali. Yango ba transformer rango na ba kwanga. Miso sobi bazo sala yango ba manioc kaka ya kulia bongo ezali kitoko mingi. Miso bazo sala ngo ba shift le lopper mo sala ngo ba mapa. Donc fufu vous ezali loko oyo et singili na bande ko nyo so ba mika kolona yango pona to gagner biso so malamu. Alors obeti ba sala ba jachère que ma bina jachère ezo simba te mais siko yo est-ce que ce que ma belo a sali ba tiki et singili ba sundo ma belo wana ba tasa la susu te omoni eloko ezo pesa pasi quantité ya hectare oyo tozo somba vike ezabi loko tozo wele ya kuwele oyo ya somba kiawa ba mususu bazo somba pona prestige ba yebande azana hectare ba mususu bazo somba vraiment akidisi motema amoni vi na ye mobime za place wana jachère eza eloko moko il fallait tozala na ba 20 hectares 30 hectares 50 hectares tango za na 20 hectares ou bien 50 hectares 10 na salimbuloyo 10 na salimbuloyo pendant 5 ans place oyo nga na tikaki déjà et sali 5 ans ngai na koyo kozongela et ko pesa ngai passe ya mingi te mais soki na zali nango 2 hectares kaka mbula na mbula na zo sala wana na longoli manyoko na zongisi manyoko na longoli manyoko na zongisi manyoko eloko moko te ya motu ya oyo biso tokoyo kozwa kaka ezali po pour vivre tantôt transport na yo pamba yango wana ezo supporter yo mais oyo ya kosala économie il fallait to luka so d'ouverture yo moto bandeli ti ndenge yo zo kende mais bosoma pe betandi moko ya mwa minene ezala ba 6 hectares okoyo kosala par an osale 1 hectare ti 6 hectares oyo bandela ki deja esali 6 ans
nasima oke ko bandela wana oye ko kene ko subisa tango kumi pemen e kugisi 6 ans yo muni 6 ans ya repo mwa makasa e boti mingi mwa makasa e kweyi wana nde yango wana izopesa biso production ya mwa bien mais to joa tende oloni po lobio joa ce qui aujourd'hui par hectare aujourd'hui 2 tonnes bien 1 tonne et demi et loko nini yo sali na vina ba dépense au compte yango. Alors question directe papaya là un hectare ya manioko le bezali ils ont représenté 10 pieds c'est-à-dire 10 000 pieds 10 000 nzete ya manioko et côté na mabele wana na kitoko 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 vraiment. Alors selon yo selon l'expérience na yo question vraiment directe et quand vous payez ça biso combien de tonnes tu as gagné à peu près combien de tonnes bon merci biso tozali na mabele ya malamu ndenge tozali awa et ko pesa 15 à 20 tonnes ya manioko wana manioko ya toteka manioko mobeso eza fufute po boko confondre wana manioko mobeso ndenge biso to pesa na kilo ti suka suka na ko sale evaluation et pesi combien yo komona 15 tonnes 17 tonnes 12 tonnes pe kita selon milieu na place oyo choix du terrain et local boso nazo beta sete na bino bata poto bosa la choix du terrain tango zo somba mabele lokola to sangani boina papa cordon boti na biso na nazana mabele na zo proposer mabele ezali na kasangulu boke no talanga na mabele wana ezaya malamo bien ezaya mabe a partir biso toke ko tala soyi to moninde eza bien na ko tetinde la bino malobande somba place wana eza bien. Voilà, sur ma place, on est allé bien. Alors, tu as dit que tu as dit papa tu as dit que tu as la peine as dit to tu as dit que tu as dit village Yanta, nakati pembeni ya entre frontière entre village Yanta na village Mbokapolo. Ndeko, mbote na yo. Mbote, papa. Yibisa balande ya Fantastique Info, au bazo tala mokilo mima, komo na ontani. Komo na nga, papa tu. Papa tu. Ngai na ibisa yo impression ngai liboso ko monona musika ko ya na ba pondu na mutu na bip na bisi papa yala na bi papa yala ba bondo o tozoloka bango yeyo te ngana zamu bondo te ngana za cultivateur na sala kama kasi donc soin nini possibilité exacte na sala kaka bilanga nanga kana maboko. Voilà, ça la cabine dans ma boue, tant ma boue qu'on n'y est commis. Ils ont l'accès vraiment mon sala, il y a quitté au cause de vraiment. Nous avons appelé ça yo, ma coquille, afin qu'il y ait au lien vraiment, na moto qui na yo. Alors, na yo, ton nom sur l'impé par rapport à la sécurité, na coin oyo. Ou là la kakoto, non? N'a la kakoto yo. Alors, sécurité, zo le canin, maman, mon bon, parce que bande konabiso, bon, bah, la narration fantastique info, et belé, bazali, na souci, bati ki bilanga, pour le balabaki déjà qui est, na groupement gouma, maman, bon, de baleke belé. Alors, na lingi, hop, mais qu'un peu commenter par rapport à la citation, voilà. Biso koto, citation, tout si, problème est zate, toza bien, toza bien, et toza bien. Na boutou, bozola, la milokimia. Na boutou, tozola, la dokimia. Voilà, yozo travaille na ferme ya nani? Nazo travaille na ferme ya papa Seng. Papa Seng. Nazo journalier kuna, tozo beta ka bilanga kaya maboko. Voilà, vous allez journalier kuna, alors je crois vraiment bandego ya fantastique info ba kozane Sengo ba moni journalier ya ferme o azali ana kati ya groupement Nguma na village dans la frontière entre village Mbokapolo na village Anta. Vous allez journalier, alors tenez un peu mes capes pour expliquer biso, ou expliquer bandego ya fantastique info ba vandi na manda ko na momo kilimo bimba na Kinshasa pe li bande ya Mboka. Yo journalier ba futa ka bino ndeni en tant que journalier na kati ya ferme. Biso koto en tant que doto zan affaire. Piqué moko de 15 000. L'air le bi piqué moko là c'est combien de mètres? Piqué moko 15 000 15 sur 20. 15 sur 20. Wana osala musala ni pa foto 15 000 wana. Labour ya maboko. Labour ya maboko, osali labour wana foto 15 000. Par piqué. Bongo sarclage osala rande. Ça casse tout ça ka do biomoko. Biomoko ya des ya 200 mètres. Donc 15 000 francs à 10 000 francs Mutamawa. On a collé ya yomoko na charge na yomoko. Yanga moko.
Voilà, donc c'est vraiment important de faire des fantastiques infos parce que comme à Kakotuna, le prix est un peu plus tabou. Ce qui est un résumé, c'est déjà le lobby que ce qui est un résumé, c'est le lobby qui est bien moins que le 20 mètres. Il y a 200 mètres. Déjà, la valeur est entre 10 000 francs et 15 000 francs. La bourre dans ma boucle, on a Congo, on a 15 mètres sur 20, la valeur est 15 000 francs congolais. Alors, prix est universel, c'est-à-dire, il y a un côté de la bourre. Quartier Mobima Tozana Primoko. Vous en avez pris mon quoi, Moussa Lawana. Voilà, merci beaucoup, papa. Tu sais, vraiment, Kokotananayo, pour nous mettre un peu de temps, ça, Balandia Fantastique Info, Nengeni Moussa les Ole Kakoto. Merci beaucoup. Merci, papa. Voilà. Alors, papa, il y a la pône à libérer, yo. L'Iloba Nini, Okoloba. Na Balandia Fantastique Info pe mingi mingi na concession ya mama Nicole Oyo ngai na yo na bandeko to chema kolawa oyo pe se conseil ni na tant que spécialiste conseil ya bolingo critique ki karaté mais qu'est-ce que leur nyo mwenye malamu na terrain ayé et leur nyo mwenye ko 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 modifier ko ko bongisa merci merci pour na mutuna ya soka pour to conclure na moni awa na ko pe sa commentaire ya mabete ezali bilanga yangoyo selon ndenge biso to sala sarclasse bilanga na moni bilanga na ye eza propre quand même moi ma tite ya mosimike mike ezo bima mais bilanga na ye eza propre po ma tite ezanga na yangote na pesie ka conseil na ndenge ma tite oyo ezali soki mbule beti ma tite oyo ko évoluer makasi kaka mikolo oyo mbule beti nanu te atia ba bato balongola ma tite oyo. Merci beaucoup papa ya la pour le conseil na yo au petit na maman Nicole. Alors Balandia Fantastique Info toton disamine singo ko sala bino vidéo a lelo na makambo Italie développement ya mboka na biso tozo ki tara na terrain pour na relaxer tango pambaté tozo ki tara na terrain pour na kotalisa ke total makamuni ezali malamu ou ezali mabeto bungisa parce que soki biso bomba kongola to salité to ka mwate lobby e komi ba gonome ya mindele ba ko sala biso bilanga to komi na batete ya mindele ba uti mikili ya pote ba sala biso misala parce que biso mo ba kongolais na ba kongolais to moni makama yango pamba tikete nzambe ya pambola biso nyonso to zili ba kwa ko la Fantastique Info soki ezali mbalano ya liboso ya kotala biso na nzela ya Fantastique Info s'il vous plaît to singi na yo o meka ko s'abonner pe ko zali égoïste te partager vidéo na bandeko mususu oyo bazali na posa pe ya développement na mboka na biso Congo et comme la chef de l'état Nzambe apambola biso nyoso tokote limbala ya sima Fantastique Info TV magazine au business n'oubliez pas de vous abonner gratuitement merci.